Ba papa batelemi, ba mama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yanga ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda motele na motele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Mange wa mokosa kilima boma Gisèle Irene Masandoki wa mokosa Apisana kwasa kwanza muna wa marange wa Eh ba mama nayeli bino sango ya kitoko oh ba mama bolinga bopeto yo olingaka tache ta olingaka teinture na yo ezala bien tala solution na yo yango oyo Malikia cosmetique na kati ya France ayeli biso solution akotisi gamme moko ya kitoko na kombo ya gamme etabi soki omeki ko toucher gamme wana ndeko na nga okozala susu na tache na nzoto te ndenge oyokaka mutu azui tonga ateli partout balobi biso tonga te gamme oyo etabe ekangi masolo malikia cosmetique benga ye na numero ezoleka wana ko hesite te azali wana pona bino 24 sur 24 sala commande na yo partout ezali aza na rapidite na poste benga malikia na numero ezoleka ko hesite te soki olingi oluka ye na instagram obeti malikia point co akobima malikia cosmetique solution pona ba teinture bino bolingaka kozwa ba tonga botela ndeko nanga awa tonga eza te benga malikia olongola ba tache olongola ba nduta obongisa loposo balobi eh bolobaka trop esimbaka te cette fois ci balobi mwana mboka malikia cosmetique na kati ya France akangi masolo gamme etabe ezo rate te yo benga malikia cosmetique na numero wana okosepela malikia cosmetique super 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 malikia cosmetique. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour la famille. Bonjour na bamoure na bamoureuses nyonso bamesana kolanda Iran na Masia Ndoki TV. C'est identité ya Bundes. Oh maman bino elaka bino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vrai makasi na bandako na bino. Partout bozali ndenge nalobaka Nzambe alola apambola bino pona patience na fidélité na confiance. Ndenge bozelaka masolo ya Iran Masia Ndoki TV esalaka vraiment bien makasi. Yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout ba oyo nanu basabona na site oyo te bosabone bosabone au site ya mama ya bino ba oyo deja bosabona bopartageaka esalaka vraiment bien makasi topesaka merci na bandeko bazosoutenir biso ndenge tobandaka na ye moko balobi sponsor officiel Betty la patronne mwasi aleki mibali na mbongo ya Docteur Achille Kapesa respect na couple emebla 22 ndako na verchache ya kosamba ezali te bamourese tobosani te koyebisa bino ke sponsor Betty la patronne aluesaka bapartement na Congo Kinshasa olingi okende kopase basejour na ya bien na Congo benga biso ozwa numero ya Betty la patronne oza mpe na besoin ya koloue voiture kara kitoko jipa propre otamba na ndenge ya kinsansan babengaka kaka la patronne ya Betty voilà merci na mama Tazi Vita Imana ya papa Trésor Chou na kati ya Bundes balobi wumela porte parole na biso ya mayele tobosani te kopesa merci na mama Fifi Tomola japonaise mama na Erastine na kati ya Bundes pourquoi pas Bibiche mwa Nzambi euno en direct de 001 BBC voilà merci beaucoup viens nanga Willy Musheni le vrai code code ya mboka pourquoi pas Titi Gracia Bundesbank banque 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 bandeko nayebi bino lisolo moko na bomesana na nge eh? mere soki aza na temps amimonisaka boyebi te eh? me nayebisa bino soki te eza te bomere na bana bapema boye seke nzela nzela e mamelo mwa monene ekweyika na mpakata mpa wana baosala misala na nzela bo comprendre nabeta bino lisolo nzela nzela parce que temps eza te. Mama Irène soki aza na temps asali te, bomonaka ye akoti mwa live vite fait, asali bino mwa video, mais soki asali temps epesi mobulu, omonaka nzela nzela azoloba. Mais important bino boyoka kaka maloba mama Irène. Oyo mpe natie wana photo eza kaka nga mpe kaka mama Irène yango ekufeli te. Voilà, merci beaucoup. Lisolo naye kobeta ya bino ezali affaire ya mama Pauline Makiese na ndeko na biso ya mwasi na kombo ya Hortense. Hortense Kalonji. Bandeko, nalobaka likambo moko kikamarade ya bomwana elekaka bondeko na kala, lelo ezalaka susu te. Lisolo tobeta eza mokuse, facile à comprendre, mais pourquoi compréhension ya makasi boye? Bandeko ya France bayebi basere oyo na ntango bakombo baza bakamarade oyo makasi, balingani mingi. Mais eloko oyo ndeko na biso mama Hortense Kalonji asali ezali bêtise. Babi mama Hortense Kalonji, kombo ya Kalonji eza kombo ya mobali na ye, ye alata yango kolata. Mama wana akendaki Congo Kinshasa vacances. Moninga ne mama Pauline basololaka très bien, azalaki na mbongo na Kinshasa na valeur ya 6000 $. Bandeko banda so eza mokuse. Ezali bazalaka ba pire. Mama Pauline na mama Solange baza vraiment ba camarades makasi, bayebani très bien. Moninga azalaki na Kinshasa, mama Solange Kalonji, ndeko ya papa na biso Kalonji, babi Kalonji ezokoma mobali na ye aportaka yango selon lisolo, baza na France. Mama Pauline na biso Solange memelanga mbongo eza kuna ya maboka baleki na nga 6000 $. Mbongo wana soki ewumeli kuna vi ndenge toyeba famille na biso ekoma tolongolaki tobakisaki tosalaki boye tozongisaki boye, yelanga mbongo. Baleki wana bakendaki kotika mbongo epai ya mama Solange na confiance ke camarade ya na bango, bapesaki ye 6000 $. Bandeko na nga, mama Solange azongi poto, alobi 6000 $ babotoli yango na aéroport. Boyoka likambo somo. Balobi fo aloba mbongo wana eza mbongo ya nini. Mama Solange alelisi mama Pauline mpo na 6000 $. Moninga baliaka bamelaka. Kongola ya motema mabe. Bandeko na nga, makambo oyo ndoko soso na ntango ya kala ke na oleka na mbongo na aéroport babotoli lokuta. Lelo bato bakende so mapango na Kinshasa, baokende ba 50 000 na bango ya ba dollar, baokende so mapango, baozokende ba 100 000 $ na bango. Retour tokende ya Kinshasa, ozongi mpe na mbongo no 4 000, 5 000, 6 000, mundele akotuna ota te, otiango na kati ya saki eleki nango esika bakontrola biloko emonani mpe batuni na bango mpe eloko te. So ekomi bambongo ekomi ba mille, ba million, so ekomi excès ya bamontant, peut-être bakolandela. 6000 $ apa ma Solange ayebi babotoli yango na aéroport, aza eloko akosala te, akozongisa te mpo ete moto azwi mbongo mundele moto abotoli yango. Ata bino moko bacongolais mpo ani koluka koswana na makasi boye, eh? Likambo bazopota na yango wana. Mama Solange Kalonji, oza na France, ovandaka na Roni Subwa, olelisi ndeko no makasi. Balobi esika owuta kuna soki na province ndo na mobali no na Paris kuna osala su baproblème kuna. Mobali no aza mobali moko bien, papa Kalonji, mais mama Solange ozosunga te. Mama Pauline abi okopesa ye 6000 na ye. Mama Solange oyo eza kaka toye koyebi soki ezongisa mbongo ya moninga ekendaka bongo te. Nga nake Kongo, bandeko na nga, mama Tazi abina memele mbongo noyesa mama Tazi babotenga mbongo wana na aéroport. Mbongo yango mpe ezalaki nango 1 million te, 6000 $ ya pamba. Eloko nini ezolakisaka mondele abotolaki yo? Papier nini ezolakisa? Ata soki babotoli ngango totiaka ata bongo, nga mona conscience na nga na osala nini? Na banda azongisa mbongo mpona koevite nani yango kovanda soki akema irani nayemelaki yo mbongo babotoli ngo 5000 yango na aéroport to 6000 to 7000, nga mpe na ndimi. Mama Solange, mpo ani kosala moninga mabe boye likolo ya 6000? Eza mbongo na ye, oyebi te nde nazwelaki mbongo mpe koma Kongo mpo ezonga poto. Eza mbongo ya nini yango bokufaka? Ebongo so eza mbongo ya mabele, batekaki lopango, bakaboli ndambu ndambu. Ndeko na nga, zongisa 6000 $ ya bato. Mama esopi yo. Ma Solange Kalonji, mwasi ya papa Kalonji na France na Ronu Subwa, bayebi yo bien, mwasi mbinga mwindu, mais buzoba moyibi oyo ezaki. En tout cas masunga mpe na fifo nalobaka vérité mpo ezopesanga mpasi na motema. Koma tolinga bato ovanda na bango bien, bato baosala biso kaka mabe na vie. Biso osali bango nini, hein? Eza kitoko te. 6000 $ eza mbongo ebele, eza mbongo moke te, hein? Mais yango te bakobota oyo na aéroport. Ndeko na nga, ntango babotolaka mondele abotolaka wana raison nini? Papier nini bapesi olakisaki babotoli yo mbongo? Bandeko, esi makambo oyo nayoka yango kala. Babizwelanga mbongo na Kinshasa, yango babotoli ngango na aéroport. Bato ya miyibi ya kala bakosa biso yango trop, aye tonyokwama. Oyo nayaki na biloko na yo babotoli. Lelo makambo echangea, yaka ta na baproduit loba babwaki, tokocomprendre yo. Me mbongo ya bato, mama, 6000 dollars ya bato, zongisa ko mama Solange, mpo na réputation na yo, hein? Mama Poli na biso, kopesi mbongo nete bosila na mabe, akopublier bafoto na yo et puis akoluka na bafaçon nyonso. Eza maloba na nga te. Tala bato bakomokeloko totina bacimetière. Mbongo ya poto eza pasi. Zongisa 6000 dollars ya moninga. En tout cas, bopartager nga video oyo, eza mokuse, ma esungi te, esungi te. Ma Pauline aza na pasi. Pauline Makiesi aza na France, camarade ne mama Solange Kalongi, ye mpe moto azalaka mama moziki na bango. Zongisa mbongo ya bato, esungi te. Basi balinga miziki bakoma baallergique, bakoma bafragile na mbongo. Basi balingi miziki, balinga mbongo. Basi ya bongo yango bazofaze bino mpona bambongo. Basi balingi miziki, boremarquer, basi basala bamoziki, bato ya bamakelemba balinga mbongo. Basi wana bakoma fragile na mbongo, bazalaka allergique. Me mibali na ndako babaya bango. Basi balingi mbongo makasi koleka Yesu Masi ya mopesi na pema. Eza kitoko te, oyo ezaki moyibi. 6000 dollars bato ekozonga. Ma Pauline Makesi ya biso, ozongisi 6000 na ye te, apublier bafoto na mama Solange. Oyo eza kaka début. Akobenga bachronifuati nyonso nde bofingaka biso, tokomona bafoto, okosambwa na réseaux sociaux, okosambwa. Okozongisa mbongo na ye. Mama, zongisa mbongo, zongisa mbongo makasi, zongisa mpena mbongo, zongisa mbongo. Osungi te, osungi ata mokie te. Zongisa mbongo, eza juste kaka. Mama Pauline abengi mama Irene, abi yebisa Solange ayoka yango nanu pa na yo, lokola alandako mpe Irene mingi, ayoka. Soki te, na foto ya papa Kalonge ekokota. Mama, okota miniature, osamba mpona 6000. En tout cas, miyibi nyonso nayebi te ekomi nini, eh? Ekomi nini? Nga mpe ka te, nazwa na miniature ya mwana mobali mona Ngola, amelanga mpe mbongo. Chuke, babengaka Poitier, Chuke Poitier, azalaka na Ngola, babipara ye poto, asalelanga mamba voyage ya petit frère na ngai. Poitier, babengaka Chuke, auti kokufela mwana kala mingi te na Ngola, ma azoteyama kaka te. Chuke wana, Chuke Poitier, Chuke, soki Chuke Poitier, osala mamba voyage, okoti bato na baturquie. Ngai nde masuwa na omelanga mbongo ya petit frère nango. Oyebi Chuke akima, babi pare Chuke anga aza na poto. Nde nazoyoka Chuke poto nyonso ozali. Chuke, nga mpe naotia bafoto na yo. Poitier, Chuke, naotia bafoto ya mwana akufa, naotia bafoto ya mwasi na yo, naotia na bafoto na yo. Chuke Poitier, ozalaka na Ngolo, oza na kombo mibale, babengaka Chuke, babengaka Poitier. Omela mbongo na ngai Irene Masiandoki. Chuke, nga mpe naotia bafoto na yo mpo na mbongo na ngai. Chuke, soki message oyo, benganga mbangu, suno to ekóma na ntango. Chuke, obeya nga na ondima yes, moluka ngo omona nga te. Chuke, nga mpe naye koloba na part na nga mo Irene Masiandoki, na mibeteleli lisolo. Omela mbongo ya petit frère na nga, mwana suka na biso, omela ye mbongo, mbongo na nga. Chuke, nazali kobenga oyebi kozongisa ndambu ndambu. Chuke, okima nga. Chuke, obloka nga. Chuke, babisi nga oza na poto. Chuke, luka Masiandoki, luka Masiandoki oyo ndoki na bango, kopesa nga mbongo na nga. Chuke Poitier, outi kokufela mwana na Ngola, nayebi te, nayoki sango ye na poto mosusu, oza na Ngola, esika oza ezoyebana nanu te. Nga ozala te, oza na lola ata ya lifelo, etali nga te. Mais luka luka ngo, ozongisa nga mbongo na nga. Bato bolia bambongo ya bato, boya na mawa bato te, boza sans cœur. Yo bazoke kolokaka bino na bacimetière, boza mitema mabe. Bato boliaka bambongo ya bato, hein? Moto nyonso omona soki motema ake kosala soki nini, baya kopengwisa bato na mokili ya Nzambe likoyaki moyibi na bino, hein? En tout cas, Solange Kalongi, yaka na mbongo ya Maapoli na Makiese, osungi te. Boza na France, 6000 dollars na mwana poto mpe kangama, ezwaka bamois, ezwaka bane, eza facile te, Eza facile te. Yaka kozongisa 6000 dollars ya motu, kitoko te, osungi te. Soki oye na mbongo wana te, mama, en tout cas, ti ba weekend tokomona foto na yo, tokomona ye papa Kalongi, keba mpe tomona ya bana, mpo mama Pauline aza suka, aza na kanda makasi. Osukisi ye motema. Boza mitema mabe, bolingi Nzambe te, bozanga mawa. Biso nyonso ya koluka na poto, pourquoi koyibaka baninga? Bato mingi na poto bazolela. Omona mama mona poto bafingake banda ya poto, akoka kobengisa bana na ye te, abengisa bana 5 6 fois. Bino bomelaka na bino ye kaka boya bandoki. Mobali aza na poto, azosouffrir na malili ya poto, atika mwasi na banda anda kobengisa mwasi na bino. Bomelaka mbongo ya voyage ya mwasi na ye, bokomisi ye moto ekobo na volonté na ye te. Mwasi na bala aza na kisisa, oluka abengisa, azoya te, akomi kosalasa bekobo pampam mpo na bino baganki miyibi. Bolingi komelamela mbongo ya bato, bato ya bavoyage, bato boliaka baniongo, bokoka kofuta te, bato ya baniongo. Tozotelemela bino bakidia mfuka poto, bolingi kofuta te, tokopubliaka bafoto na bino associe na quel boule mark. Tozwi yango na maboko na papa David Tiala, tokobanda otia bafoto na bino. Natie foto no mpa na nga Vérité TV, natie osu na quel boule mark, balandi oti na Kinshasa. Tokokóma ndenge wana parce que trop c'est trop. Tchuke Poitier, nazotia foto no ntina Kinshasa, tinga moko ministre Vérité TV. Soki Irene Masendoki TV, bolimbisa, ministre Vérité ekotanga so nango na kanda ebimaka, nakopublier surtout na mbongo nanga Poitier kobimisa. Solange Kalongi kuna mpe nakomba mobala, bato famille Kalongi oya kosambwa mpa likolo mwasi babala ya moyibi. Babi Kalongi eza komba mobali na yo, babi papa akota miniature likolo yaki moyibi ya 6000 dollar ya mwasi. Tozela yo, benga réaction no banda ata mpa na ngam natangi nkombo na yo, bongo tosilana. Miyibi, bozongisa mbongo ya bato. Tokomi na suka, mama na nzela nzela. Ciao. Oh. Ya yogurt, yogurt oyo ezosunga bato ebele. Mama Rosette Binkulu ayeli biso sango ya yogurt oyo ezosunga bandeko mingi oyo basalaka sport. Yogurt esalami na bagraine ya bafruit nyonso toliaka na mokili, ndenge tolobaka mikokoli, lokola mokokoli ya manga, ya avocat, bambumu ezalaka na mondenge, bakaka bamikokoli ya bafruit nde basali mélange ya yogurt oyo ezosunga bandeko. Oza na cancer, ozoleka na traitement na oyo ya chimiothérapie, liaka yogurt oyo, ezosunga mpo ezosokola makila. Oza na problème ya foie, ya barein, olingi obongisa makila, liaka mingi yogurt oyo. Soki olie, etika ndambo. Soki mpo oza na problème ya peau, bana oyo bamitungisaka, problème ya peau, bambuma ezobima na nzoto, ndeko na nga, okoki mpe opakola yango. Bandeko na biso basalaka sport, olingi ovimbisa nzoto, obongisa makila na yo, bandeko ya sport, boliaka yogurt oyo. Mpo na kozwa yango, nimero ya telefone yango wana ya mama Rosette. Benga, sala commande ya yogurt na yo partout ozali, ekoya nango na poste. Yogurt oyo, ndeko na nga, meka potatola. E mama Rosette, umela. Balobi benga na nimero wana, ekosala bien makasi yogurt.